Bonjour, Shuker Nyosoto ya Volcanic TV. Soki bomoni nana ngombe mwana mongala ye lisusu boye. Seke likambo ezali vraiment likambo makasi pe likambo ya esengo. O penze so pesa esengo mingi na kati ya mitema na bato. Na ebisaka bino na ya YouTube pamba te. Soki bomoni nga na ye boye na ye penza pona kobikisa mikongo ba papa na biso. Ba papa na nga babanda kolela lela mingi. Ba papa na nga bazaki vraiment na ba problème na ba foyer na bango. Mais lelo oyo ba papa nanga bakomi koseka wana eza esengo ya nana mwana mongala oyo aye na YouTube pona kopesa solution na bisi bino quel que soit problème nini na ozalana toujours pona ko combattre ngo tina suka tibobika pe nalandelaka ba maladif na nga nyonso tu o nyonso to sombi kisi epa na nga nalandelaka ye parce que après un mois et demi akozonga lisusu pona sala lisusu kiri ya mibale pona lavement akoma vraiment vrai Joe ndenge azalaki tango azalaki na ba 20 ans vraiment tozo ka témoignage ya papa na biso oyo azalaki na problème vraiment na roki na ye ti moi si na bendela ke matata mais lelo oyo papa oyo ça va papa zo benga ngazo tinde article nga audio azo bisanga mama ça va nzamba pambola boyo kabino mona matoi na bino. Oui, bonjour maman, excusez-moi, bon, le point nazalaka trop téléphoné. Vraiment je m'excuse, il fallait que tu n'ailles pas yon. Ngamo pe na zwaki ide wana ngabi boy fuko yebisa ka monga ngandenge ndezo kende. Bon, banda wana naza komona changement muke c'est-à-dire Rocky oyo pesa kombo Rocky. Papa c'est qui? Bozoyoka. Papa c'est qui? Koseka papa eza malamu hein. Je kende bien. Soko na baki na baka papa baka lion. Papa na lala. Ti na tongo roka kutu tongo itani boy ndenge na zali boy nazana ngala du akobima kaka na pokwa na tika kaya vandi boy ti na pokwa lisusu na pokwa ta ona ngina sukola pona lala allez na bimisie na forcer na bimisie na remplacer mususu mais voilà. Oki na masolo penza donc azako ninga na penza imoko azako kemba malembe. C'est sûr que ti na koma na baki roya mususu ya kotongola nazali sûr que kotongola pe tigre changement total nazo sentir penza ya ngonga moko nazo sentir bon et natondi obotondi merci mingi na manso sali pe na oyo okosala oyo asima na finale zala malamu mbote na libota mobimba. Donc, voilà, docteur. Voilà, docteur. Papa, ce qui si voilà, docteur. Papa, comprendre que non, malgré que la nana boyaza jeune, mais, après c'est une confiance. Abi maman n'a pas sur confiance. Pena simbi mukongona, lelo obino mobo ki ndenge papa lobi. Boyoki bino moko. Boyoka lisusu mususu. Oyo, atindenga audio. Que Rocky ça va eza na ba papa baza ba problème ebele bo panza vidéo oyo tam seza en couple moko lingi déjà panzana mais soki bazui audio oyo bazui vidéo oyo bayoki yango bakoki kozwa solution na kati ya couple na bango bo bomba vidéo oyo te bande ko na nganya soto boyoka lisusu audio ya mibale parce que ba audio ezebele mwana chanyo soto ezate po ba misu batangi ba kombo na bango na ponika ba o batangi ba kombo te ya on entier. Oleki même ba docteur ndele basé loko te bosono oleki bango penda ya oloba kututi ba docteur ba hotel bo ba docteur ngana sexologue o ngana zaboy o ngana docteur bo yo penda te c'est bon na monde penda ki ngamo na sentir penda que mon évolution na sentir penda que changement nana on a senti vraiment changement mais non local sur que non on a ça on a ici c'est il faut le commencer penda faisala wana papa na biso azokumisa nga bi oleki ba docteur boye mo atangi bakombo na ona okisi bino po oyo a féliciter nga boyoka siko ndenge nini alobi ke non abandaki yaza na problème aza mokolo te aza na 42 ans aza na problème Rocky etelema te ba copine baboye déjà 7 copines baboye
mais boyoka siko oyo eza kutu copine nete azwi kaka mwa mutu moko boye kaka moleki nzela kaka meki ça va boyoka ye bino moko nana oza suka obili po tongolo na pilipili oza suka nana te nana bon copine na nga wana ayaki te mais nazalaki na copine na nga moko tozalai na ye enfin tokutana na ye bon tosololi ye mpe nde azoyebi kaka nde basi mosusu bazalaka bon tokutana na ye oyebi ke nameki makambo wana nde olobaki omoni namelaki mwana mabe na poko wana nameli mwana mabe tovandi na ye na mwana mabe tovandi wi namoni ke wi toyoyika masolo ndenge ezalaka namoni mwa changement namoni mwa moke resiste te me na ntongo nango nameki na ntongo nango so na ntongo na pirige après nasokoli talaka nena bima natika bongo te me nano nameki boye namoni mpenza sava nameki mpenza namoni mpenza mwa temps me nga mondi nazali nde lokoso nakina rapide so oyebi ke namoluka vraiment namoni mwa sava quand même que mais il faut que rende te continuer naocontinue toujours na lion wana nde na tigre nde naocontinue nango nayebi ke ti esila vraiment ezali mosomo na tigre bozoyoka baeffikase ya bakisi oyo nazosala liboso nano abwakeli nasenga baloge banini akumisi nga nana yo oleki badocteur nana oboye après akoexplike nake non nazwi ekuti copine nanga te ezalika mwa moleki nzela moko boye na peti ya liboso namoni nesi mwa esimbi mwa te me na ntongo nango nameka boye nabeta vraiment me lokoso telema elekaki nasala kala nana na ngai na sentir te nana nzambe apambola boyoka audio mosusu oyo ndeko nanga mobali mosusu atindeli nga alobi na nga bimama te mama libala ezongi mama boyoka bino moko azalaka te aza na Allemagne Allô? te oyo te oleki même oleki maman nana volcanique nga naza na Allemagne aye na Allemagne vraiment pour la personne kaka merci moteur ezongi en marche donc sikoyo ekomi kaka so nalamuki ku moko na weekend boy na peut-être à deux coups c'est-à-dire na tongo moko et puis na butu moko tolali tranquille donc makambo ezongi merci mingi pour moteur ezongi vraiment en marche voilà en tout cas na ko confier pe baninga nyonso balingi en tout cas bon consulter maman nana makambo zozonga bino moko merci boyoki ciao bino moko boyoki ndenge papa alobi boyoki nana likambo aloba te bino moko boyoki ndenge papa alobi aseki alobi moteur ezongi en forme vraiment na oloba so nini boyoka siko oyo naotaki okata oyo boyoka ye azali na problème ya éjaculation précoce abinanga mama naza na pusa ngai wumelaka nabetaka ata bade ba3 nazwi pitofol nazwi na pesi oyo nabenga yango pitofol pourquoi nasangisa pite na fol donc kindumba ya liboma c'est ça na lingala nasangisa mobongo nazwi na pesi papa oyo ameli ekomelinga problème mama pesanga conseil mais alobi mwa baterme moko ya makasi wana moye vraiment natiango te mpo na respect ya bapapa na bamama alobaki mpenza mwa babétise ebele na kati me moye natiango vraiment eza te mpo na respect ya bapapa na bamama yango wana donc boyoki bino nyonso tout batémoignage ndenge epesami vraiment nazomona eloko mosusu nakoki kosala te bopanza video oyo parce que video oyo ekoki koede mutu moko oyo aza na couple na aza na baproblème alingi mpenza couple na ye ezonga malamu kasi mwa ezonga malamu eza te mpo na nini mpo rokia papa ezotelema te ou bien rokia papa eza moke soki rokia papa eza moke botala huile magique yeyo baoba aza toujours na gel na ye
aza toujours na gel na ye oyo kokomisa ye papa penza anaconda soki papa asimbi asali anaconda oyo ezoblage te. Donc naza ba contact ya huile ebele bato bazosala huile vraiment bandi kosila oyo aza na posa huile rapide abenga vraiment akozwa réponse na ye. Botala tigre botala masuba lapin yeyo masuba lapin tigre yeyo masuba lapin yeyo masuba lapin nazozwa bacommande ya bato ebele masuba lapin nazozwa commande ya bato ebele vraiment lelo nazalaki na poste vraiment moto esalinga mpasi mingi bana ya groupe ya mokonzi ya motema mabe boyokaki ndenge nini na bande kozala essoufflé na nzela nde na bande kotambola mpona kokende kotika biloko mpe kozwa babiloko mosusu oyo euti ezokende na bapays mosusu. Nayingaki naokisa bino audio ya moto moko me atangai kombo na ye naokoka okata audio yango te parce que eza mwa molai atangi tangi mwa bakombo ne mwa mingi me wana ba quelque audio oyo naokisi bino mo boyoki ndenge nini témoignage ndenge nini bandeko ya mibali bazopesa mpona lion yeyo aosakana te vraiment ye mpenza azosakana te lion penza azosakana te tigre vraiment atikali nsima te tigre abi ye aye mpona kotia ordre na kati ya roki ya papa tigre abi aye kotia vraiment ordre na kati ya roki ya papa pitofole yeyo nga moko mpe na pitofole mwa moke malembe nga moko kaka masuba ya lapin yango oyo très dangereux. Donc yango oyo vraiment eza vraiment ebele parce que déjà ekomi prêt ya côté kama botala mwana mabe ya jaune yeyo ye pe aza très méchant yango omoni ndeko na nga alili wana amelaki alobi vraiment en tout cas vraiment na yoki vraiment ndenge ezosala na bandi na luka maman volcanique bonjour nabengaki yo mais nabengi oyo à partir ya Lille mais nabengi yo nazwi yo te après namona il faut natikelo audio. Merci beaucoup vraiment merci beaucoup vraiment na ndenge oyo edenga na problème nazala nango nazala vraiment nazala ba dysfonctionnement ya nzoto na biso mais sikoyo na minute oyo namoni vraiment ça va à partir ya baproduit oyo bakisi oyo opesa ngai vraiment namoni changement vraiment tout va bien. Merci beaucoup maman Nzamba Pambola yo vraiment Nzamba continue toujours comme ça les lopes na mingi ya bien ya bolam vraiment merci beaucoup merci vraiment namoni vraiment changement ezali par rapport ndenge ezala liboso namoni changement pena à travers bakisi na yo à travers Nzambe ndenge osalelo grâce merci beaucoup vraiment Nzambe asalelo encore bolam. Vraiment ya mingi ya kolobeza te bozoyoka ba audio eza ebele naza vraiment na ba audio ebele oyo nayebisi bino ke non naza omona plus de 80 audio na kati ya nini ya telefone na ngai. Donc ba audio penza eza ebele bozomona ba audio penza eza ebele naza na ba audio penza ebele bandeko batindi ba audio ebele telefone eza vraiment plein na ba plein na ba audio toujours ya bato. Donc oyo nyonso tu bozomona oyo eza ba audio ya ba client na ngai ba o batindi na tongo ka ya lelo ba o batindi ba audio o na ya tongo ka ya lelo nde ba o batindi ba audio oyo ndenge babiki. Vraiment nasengi na bino bopanza video oyo ba audio mosusu eza na telefone oyo ezebele mingi bopanza video oyo mutu moko ta mosusu couple neza na ba problème ayeba na kozwa solution ndenge bandeko nyonso tu misusu bazwi solution. Merci beaucoup nalingi bino mingi soki na bosani kopesa bisous et pas l'homme à la taille de Dieu wana na bimi penza ndoki soki na bosani kopesa le fleuve yanze merci wana na bimi penza mwa mabe pe soki na bengi abeda shooter na bimi mwa mabe merci.